Hello, coucou ma grande famille. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de la vidéo nanga. Ezanga wabino mama Naomi encore et toujours. Moi mboka kaka nenge to ebela kana page ya mama Naomi coach Fezna avant tout toti kaka yeme ikolo na pe manatalo. Oya bateli bomo inanga coach Fezna bateli bomo ina yo abonné nanga pe bateli spectateur banso à travers le monde entier. Oya kotombe na ba vidéo ya coach Fezna. En tout cas que les bons Dieu se souviennent de nous tous. Kaka ndenge na pesa kabino conseil papa maman de commencer elenge mobali. En tout cas, confier vie na yo na maboko na nzambe, activité na yo ndaku na yo, sortie entrée na yo, tikaka toujours nzambe na première position, azala na yo, abate na yo, yenda veiller sur yo, aller comme retour, bana na yo bandaku na biso, pe misala na biso, yango bandeko, à chaque fois quand tu fais dans la page nae, Alex sera toujours papa na première position, abattre la bomo ya page nae, abattre la bomo inanga, ndaku nanga bana nangai, libota nanga pe na bino babone nanga. Tous les katotika papa na bisika oyo et sengelami et le reste ça viendra après. Merci Yoshua Masia, Adonai le Dieu de l'univers, Nzambe na koyoka, papa topesio merci na pe manatalo accordé biso to moni tongo na lelo. Mingi bala mukite papa to leki bango lelo côté, bango babenga mimi bembe eza obele mokano ko kisami na bomo ya bandeko. Nzambe biso toza ko continuer pe oza ko accorder biso pe ma oyo to leki selo yango atambongo te, eza obele mawano eza ko demere likolo na biso. Yango to ekotika nyonso ya biso na tongo na lelo na maboko na papa ba activité bandila na biso bana bakendeki ba classe Zambe batela bango aller comme retour. Veille si bomo ina biso pe bana na biso na bandila na transport en commun bisika tout be kantation ya mongune salema ki na butu épargner biso to za la sang et sauf. To beleli mawano ezali ko na bomo ina biso que tes archanges campent tout autour de nous, de nos maisons, na balia travail pe bana na biso na bandila na classe to bondi bomo ina biso na maboko na nyonso eko bima ana mnoko coach Fezna ezala déjà préparé pe planifié na yo. Maté a oyo kitamité mana bandeko ba mettre en pratique pe sunga bisika passe ezalaki lobiko ya bisika ba complications ezalaki solution zoma bisika oyo séparation ngaki kota kene na ko réunir to détruire nyonso ya flèche ya munguna na kati na page ya coach Fezna na kombo na le Dieu tout puissant munguna za nesika koleka awate. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille. Kaka ninge tolobaka. Avant tout, totika kaye na première position. Boye toza protégé par le sang de son fils unique. Yango lelo mwana mboka aye sus kosuwa na bandeko na kaka ndenge toyebaka ndenge tosololaka o tolobaka yo ye na ndambu bino pe boye na ndambu to sangisi po esunga matea oyo mwana mboka za kopesa bandeko za kobakisa implice na bavia bandeko. En tout cas papa maman n'hésitez pas de s'abonner na kati ya page ya coach Fezna apanjo kwetu. Ici c'est chez nous awande pa na biso. Ici il y a chez coach Fezna il y a toujours à boire et à manger biloko ya kolia na ya komelezanga ka te na page ya mwana mboka esenga kaka yo pretenga matoi. Papa mama coach Fezna senga aka matoi bino moko boyebi nga na senga na ngaka matoi pesanga matoi luka esika vanda ya lobaka awa na page neza villa na kati na villa espace ezanga kate tozala toujours na esika oyo bakoki koya ozala mupaya ozala mwana ndako esika ya kovanda toujours ezalaka yo luka place na yo. Vous êtes des bienvenus na kati na page ya coach Fezna yo luka ka place vanda pretenga matoi et tout ça ira mieux avec vous. Vraiment, merci beaucoup. Papa, maman, abonnez-vous massivement. Pebo, partagez. Sangwa mwana mboka ekende. Pona lokumu ya mboka na biso RDC Congo eloko ya makasi. O toza ko bakisana toujours ba implice na ba vie na biso. Balobi koyoka ezalaka bien mais nyonso ezalaka te ko mettre en pratique. Oyoki ebele mais salela muke. Oyo ko sepelisa toujours ko trier. Toza ebele o toza ko panza sango mais nyonso tende ezalaka ya kozwa. En tout cas na kati ya page ya mwana mboka awa soki oyo kozala décider. Papa mama elenge mwasi elenge mobali. En tout cas prêter kanga matoi toleka toyo kanini mwana mboka amemeli biso na tongo na lelo. Coach Fezna lobi lelo aye kosolola sujet ya intimité oyo ngai na kendeki ko beta tour na kati na page ya moninga moko il y a 2 jours nga na kota kana na ba page trop ya babikolo na kati na TikTok parce que na kati na TikTok na kombo ya mama Naomi oyo aza na page na nga awa ya YouTube asabone na ya TikTok na ngate kende kaka beta mama Naomi okomona ngai
tokosepela pe kuna ba makambo ebele eza mwana mboka za kolakisa bandeko na ye bana na biso bo baza na ba difficulté ya kolamba bokende bokokuta mama Naomi atiaka nyonso kuna coach Fez na apesaka mateya penzoka cour de grand okoti ozalaki lelo côté mais okobima na quelque chose na kati na TikTok na zakuna na komba mama Naomi alors na konaviguer ka na kati na TikTok ya moko to lekaka na kiko tomber na kati na live ya ndeko na biso yo aza ivoirienne. En tout cas, message moko etouchaki nga yango nde si jango nazo ngana lobele dango lelo parce que nga na uti ko lobela ngo il y a pas même 3 semaines et nazalaki vraiment ma grande surprise na kiko tomber na ba vidéo wana vidéo te live wana penza ke moninga mwasi aziza koloba kaka la même chose ndenga na lobaki mais ya komona na ekolo na ngai communauté na nga quand tu parles des choses comme ça eza sujet zoko tabou mais il y a que des gens qui vont commenter qui vont commencer à t'insulter. Or eza ko aider eza ko longola ba conscience ya batu na emprisonnement eza ko bakisa un plus na ba vie na ba oyo ba yebite yo siko soki omoni ke oyebi ça sert à rien quoi ko commenter ça sert à rien quoi ko inciter parce que ti muto tellement audace ya ko sunga baninga seke ayebi na eloko na domaine wana alors comment na kiba mabala ebelelo eza ko panzana basi ba yebi ko sukola nzoto te moi ça yebi ko nettoyer nzoto ya bo moi c'était na simate moi ça yebi ko sukola mapekate en tout cas coach Fez na aye na kati na domaine wana na ndenge ya ki professionnalisme eza ndenge ki professionnalisme na ye penza nde pona ko aider bana mboka ko aider ba mama ba papa kombo ya mama Naomi na kati ya TikTok mwana mukenyo so ayebi mukolo mama koko na ayebi ke aza kocha kabatu sikoyo bino batu oyo bozaka na bino batu bozanga na bino eloko koloba tango mwana mboka za ko sunga bandeko na boya ga toujours ko inciter mais tango na kotaki na live ya ndeko mwasi wana ivoirienne bandeko na zalaki surpris ya komona ba papa ba mama batu live seko kata 10 000 bazaki ata première 6 000 personnes en direct baza kolanda ndeko mwasi ndenge aza kopesa conseil pour na intimité ya basi ya mibali pe aza koteka ba mabilamba ya maputa po aza influenceuse oyo ayebani mwa muke na mabilamba ba maputa ye moko atongaka en tout cas sera kinga bien abi c'est kinga déjà na komi na dimension moko mais ekolo na ngezo ngeme manga na likolo te or makambo nga na sina lobaki yango na page nanga c'est que moi j'avais pris chez mes grands-parents nga na yekola yango epa na biso mama nanga déjà apprenant nga yango mama nanga bakisa déjà implice na vie nanga mais siko ya koyoka koza otamboli bozo yoka moninga libala nange kufi na koki nanga te makambo ebele libala ne kufi pourquoi parce que quelque part azoy ba entretenir nzoto na été azoy ba kozwa soin quotidien na été azoy ba kozwa soin mobali na été ndenge ni na kotambola na kati na libala te toboyi te divorce yaka des fois aussi ba problème mususu esengaka oui kokabwana yaka oui soki simbite on ne force pas l'amour mais ebele baza kozanga ndenge nini ya koyeba kokumbela vie ba couple na bango nzoto eza bien te moi ça yebi ko entretenir nzoto te ndenge nini mutu soki ayebi ko entretenir nzoto neta ko entretenir ya mobali po eza na mibali mususu akataka manzaka ye moko tazozela yo mwasi ndo kata ye bozo comprendre nga ma famille mais siko yo mwasi yo moko kataka manzaka na oto kendaka nde na salon basala siko mobali no jour no sala ya ozo comprendre yo mwasi okoka konika nzoto no moko te kingo na ba mindelu salite e bongo mukonga mobali no jour no kokote na douche chérie tourne-toi je vais te frotter okosala ngote alors tout ça coach Fez na azako bakisa implice na ba vie bandeko na ye mais okomona kaka bato bazanga kala bango misala kosana ba page bato boko yaka bobu ko insulter mais na mona ki penza ba bikolo baza déjà développé na makanisi na ba raisonnement na bango na ndenge ya komona makambo parce que tozo linga to briser complexe na kati na communauté africaine mais il y en a qui sont toujours encombrés ceux qui ozo sambela moyo lobela makambo intimité ezate ceux qui ozo sambela c'est que na banda ndenge pe to sambela ka ba pasteur ne bazaka na moyo ba beta batata ezalaka te quelque part bandeko makambo na makambo esengaka ife loba alors mutu na mutu fe ayeba ndenge nini na kolobela kolongola vulgaire mais expliquer eloko na eloko na kombo nango mpo bato bacomprendre botikaka koya kosalaka bamakambo mosusu ya kolobaka mutu aza komema makambo ya bien epa bandeko na ye bozwaka kocontredire bandeko nakotaki na kati na live ya ndeko navandaki ata 20 minutes mais c'était terrible aza ko expliquer bandeko na ye ya kolakisa bango ke vraiment boye bandenge nini na ko entretenir nzoto na bino abandaki na babilamba moi j'étais intéressé na babilamba maputa ba robe kitoko ba moye bandi et après ayo kokota na ndenge ya ba bassiner moko intime ya biso basi ezalaka ya kopomper ya kosukola kotoli boso soki oza na douche asuka ki wana te na yaki komona place na zalaki
touché ya kotombola poire oyo nga na uti kolobela il y a 3 semaines mais live yana nga na uti kota il y a 2 jours nga na uti kolobela makambo ya kopurge na kati na TikTok na nga pe na lobeli bino awa mais esalaki moi un peu polémique ya koyoka ke bato mususu bazolinga te alors tango ndeko yaki ko toucher point moko oyo nga na soulevaki yango déjà et c'est par là maintenant na mona ki na professionnel ah voilà na kozela te bino bokumisa nga parce que nga moko déjà na miyebaka voilà alors ndeko wana alobaki bato ebele lelo ozomona mwana mwasi azo sentir mauvaise haleine ya okanisa kaka eza langi na ye mauvaise haleine nyonso te ezalaka langi en majorité mauvaise haleine ebele eza salite na kati ya libumu ya bato ebele omona moto 30 ans alobaki yango 30 ans na poto atongolaka te azela kaka ali ya pilipili alekisa mwa diare moki alobi oyo libumu esukwami nanango biso libumu esukwami na pilipili wana mais non purge-toi zwa poire purge-toi nga na yebi mama na biso banda kosalela biso poire moko babenga yango epa na biso na Kisangani ligatel muswahili nyonso ya Kisangani ayebi yango ezalaka eza 1 litre munene boye lokola bocal batoboli tio mulai bakangi place na bien soki mai ekoti kuna 1 litre bakoti sio na sima pepeti koto mai wana nyonso na pilipili kuti fe kota okomona ta mususu ba otongolo batita mbuma mibale ya pilipili na kati ya mai moi je suis grandi comme ça mais okotombaka maladie te tozalaki po obela maladie lokuta moi ba mitu passe mais oh fièvre makasi rien. Or ba maman na biso ba koko na ba grand-parents na biso ba tikela ki bango alors ba transmettre na biso et c'est ça ce que moi aujourd'hui je suis en train de pratiquer na ba o ba ye bakate bana base bele ko mona muto brosser munoko seconde munoko combien solo munoko na moi makasi bo munoko zo bimiso solo aze ya kopola mais yo kanisaka mino ya minute eza na kati penza estomac zo bimisa gazi wana alors gazi wana za ko envahir munoko solo muto akoka ko supporter solo munoko azalati maman même si tu es belle dès que tu sens mauvaise haleine mobala okima ngana ko ndimatana supporter solo mapeka mais solo munoko esimba te pardon. Alors bana basi ebele bazana ba problème parce que je reçois beaucoup de mes abonnés maman na problème à mauvaise haleine maman qu'est-ce que je devais faire et loko moko nga na kolinga leo na conseiller bino kotongola ko purger ezate pona mwasi to bonne biso na basi bino bibali na biso basi toza obligé to purger ezana mibale ebele aba mabala basi ba oboya bango mauvaise haleine mwana mwasi anatanga zo expliquer na vandi Nathalie live na ye nga oui congolais makamonga na uti ko yebisa bino ya pas même 3 semaines et voilà siko batu baza kokota na live ne bandeko na ye baza ko encourager merci maman siko tokotia ndenge nini aza ko yebisa bango bien que soko za na mwa makaso tie mwa mbuma pilipili ata moko ya mike ba pilipili ya biso na mike obwaki ata mwa de ndenge nga na kolela bongo nde mama biso bando tongola biso na mwa pilipili bandeko ko bimisa salite soki mama alonge na likolo na ye awa apakolo mafuta koto na pepeti bakotisi tio wana grand tiere simbi nzungu wana ya mai wana 1 litre na tout fait koto na libumu apoko mona mama ningi sio libumu ningi okokota na toilette ezande posa bombe oko sentir libumu penzo simbi libumu na mukongesa kwa etutana libumu penza esukwami okapenza libumu esukwami esukula kapenza libumu bandeko na niveau moko ko ndima te. Boso comprendre mais siko komona bato ebele le nga na koma komona mwasi surtout na poto nazo sentir ba makamwana tout le temps mwasi munoko solo oko sentir bo mobali solo mauvaise haleine mais azo nga embrasser mwasi na solo munoko na nga ko supporter nango muto asali 30 ans na poto ba nyese kangama batonne mona mobali mususu tali mo comme to ana zemi ya 6 mois mais atongola kate a préféré abakisa kaka ba fufu na ba semule ba kuanga ba makemba na place ya sala kata chaque mois fait ko tongolaka mibale ebele batongolaka te eza pe na basi ebele batongolaka te nga na zwinde ba message de tonnes mama na ko mwana nanga moko aza na Angleterre ya 25 ans na pesi message ana neti lelo lobi akosombela nga poire wana akangeli nga video abisinga mama expliquer nga sikone na bana ko salela omona batu musu nde baza mayele ba expliquer likambo et azu yango appliquer yango pe mettre en pratique parce que ça ko aider tango saleli aye ko mona kabi mama vraiment o aider nga
mususu pe na Kinshasa ayebisinga bi maman merci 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 salité lelo na kende kutu musala te na baki eza journée na ngaka ifina pratiquer makambo mama lobaki na sali mama salité moko biminga na libumu ya solo moko na ndimite ozo sentir siko solo wana soki leki na kati ya libumu ya ba année des années et comme obimisa koto likolo exacto ça renvoie non mu pepe na onyo so ya munoko e komi solo parce que kati kuna et c'est envahir mais yo zakara koto bosser munoko no lié quelques minutes munoko komi solo mais odeur ezobi na kati estomac ezobi makuna na kati ya gorge ezo mata alors et envahir munoko bato ba pembeni bazo sentir ango bandeko bolukaka nanu koyokaka makambo ntango moto aza koloba bomettre yango en pratique ekoyede bino communauté na nga boza trop teti ntango moto aza kopesa bino makambo ya malamu bondima te la même chose epe basi mosusu tilo bayebina no sukola nzoto te ezala pe mibali mosusu bayebi kosukola nzoto na biso ya nsima te parce que yoyo biso tuto wana yoyo mwasi mobali biso tuto wana yoyo okouta osali toilette ya monene ozwi papier yo wana na papier mundelu na sina yebisaki bino papier eza bien te okotambola na nzela okomona papa mokolo akangami na kwe aza kokwanza na nsima maboko wana ki otila bato na biloko alie bamukusa wana ezaka ya nsima ezaka nini basalite ya bapoussière wana ya batoilette na biso ya minene tosalaka alors c'est mal nettoyé alors tango ekanga makambo motoki ya nzoto parce que na kati ya nzoto na biso tona mundelu wana chaleur wana ndenge tolataka bilamba alors tango chaleur wana ekanga makambo ekomo salo mukusa parce que ça sanité fait bima alors ndenge nettoyer yango na maite ba mike ane etika na yango komo salo mukusa na komo tchacha bokomo mikwanza kitoko te alors moi sina mobali tant que ozana ndako na oto sa toilette munene okopangisa na toile na papier le temps que obima na toilette okota na douche mais soko silisi vanda na position accroupi ozala mwasi ozala mobali ozwi tiyo ya mai na côté ya pression ya makasi alors kotisa na balola ngo na ndenge ya sima misapi na yo oyo swati oyo bandaka ko toucher na pepeti na biso na sima boye ota mususu kokotisa tina mutu nango na kati boye bimisa ba sanité na mai ya malili na lobi s'il vous plaît mai ya malili mai ya moto te mai ya malili akendaka soki pression ya mai eza ko mata na liduso ya pepeti na biso omoni azokende ko yangwisa ba salite yaka na tio ane kangama kamupanzi na ngine expliquer bino eloko moko po bo comprendre omoni tango toilette na biso amunene yaka na colonne na biso tango po ebimisa salite tio ezalaka boye eye po ebima alors na ba coin ya tio za lokola mai ya robinet tango yaka yango bomona ka mai ya robinet tango yaka ye tout droit mais na mai tellement que calcaire et ça raison oui c'est ba tio na kati ba sanitaire na ya calcaire na moment moko ba tiaka ba kisi yango ne nettoyer ka ba tio c'est la même chose na biso mai ya malili na tango za ko beta yango na ndenge simeza ko mata et kendaka ko kongolisa ba coin ya ba o ekanga maka parce que toilette mobimba akoya akiti tu mais na ba coin awa boye ba tâche kanga maka ba tâche ya des années et si vanda yango nde ezalaka ebimisaka solo makasi ezala mwasi ezala mobali ebimisaka solo il faut bien nettoyer na sima na yo papa maman il faut bien kozwa temps kosuka sima na yo parce que biso tout okendaka toilette ya munene mais basi ebele bazana ba makambo ebele okomona mwasi propriétaire nzoto na intimité ya kati kuna mobulu mibale ebele bazoya kopesa nga ba message wana mama conseiller bandeko na obwe mama conseiller bandeko na obwe en tout cas oyo nazoyebisa bino awa eza cour de grand tango mwana mboka telemi po asunga bandeko na ya basi botikaka ba leçon dia kolobaka prêtez mato yoka mettre en pratique ça va vous aider et ko sunga yo papa mama moi si aza kolumba sola mapeka lelo na yeli bino kaka sijo ezotala lelo intimité vie quotidienne na biso na sina la kisi bino ndenge na ko sukola yoyo na sima moi si to mobali biso ba oto za na poto yo za na Afrique luka kopo na we bokali na openza tango zoke no sukola se meta sukola de kantine ya mai kantini moko eza po sukola nzoto nona sima na yo katini moko eza po rinse nzoto de osukola na nzoto parce que soki neti outi na toilette ya munene mai ya mukie mama ozomilukela problème po na sima ko bando salon mukusa parce que zana mai ya malili ya makasi ekendaka nde koyangwisa salita ezotangisa alors soki mai eza mukie c'est pas assez okomona maboko no meme kokomolumba solanye yango ndenga na yebisaka bato ebele botika koliaka ba mikate na bandako mato parce que soko tala intimité na biso bato
misapi na biso eza na musala munene sala ka nzoto na biso. Bozo comprendre. Voilà, moi si asukolaka katikati ya kantini ya mai na nzoto le reste na to etikalaka bakisa ta lisusu mususu rempli katini po esukola liboso na ona simana yo. Pour liboso eza très important, c'est ton bijou. Tu dois bien nettoyer et manzaka ezalate maboko ezala propre kwa mama na omi boy. Soki oza na manzaka na biso ba faux ongles po nga moko pe na tia faux ongles oluki ba poire na biso ya hygiène na biso wana po na ko nettoyer liboso na yo manzaka ya plastique ekota te po na ko luka ko éviter ba problème et créer na kati ya nzoto te. Mais na sima na yo oza obligé ya ko tia tuyau ya mai. Soki oza na Congo ba système ya tuyau ya mai eza te biso bato poto te toza na opportunité wana ozwi cantine na yo ezala na kopo otie maboko peza na sima oza ko nettoyer yango na douceur avec gel intime pour soleil longwa o lukelinga citron o nikelinga kuna na sima pour odeur ezalate sima na biso eza kwa liboka pilipili liboka pilipili esila ka makasite ata yo wana lobiki ona niki na balinyuka ndenge na bina tuta lituma ne kozala na pilipili alors pour na ko neutraliser yango esila ka na citron vert na lobi citron jaune était c'est citron vert alors toyele lo na makambo bato oyo bazalaka na solo ya ba esel na bango mai tangaka bango mwasi okomonela mbe dessiné en pleine journée muto aza ko dégager sur la nzoto makasi wow ezalaka soni mais lelo coach face na ye kosunga bana na ye pona lobaki nazala na pona yango na kosunga toujours. Mwana mboka ye kolakisa 3 ingrédients pour na kosunga bandeko na ye oyo bazaka na problème ya kolumba sola mapeka mwana mwasi sola mapeka sola munoko il faut ko éviter papa mama ozala mobali sola mapeka sola munoko il faut ko éviter ata bino mibali toza na intimité tata miboy papa ozobibisa sola mapeka kataka pe mwasi pour ça parce que solo wana pardon ko étouffer ko envahir chambre mwasi au kokasute au comme étouffer alors mater o eza pona yo papa eza pona yo mama eza pona yo elenge mwasi eza pona yo elenge mobali bo prêter kanga matoy bozala concentré okobima na quelque chose ko sunga yo awa. Oeza ambiance ya kati ya page ya coach Feza. Mwana mboka lobi, abonnez-vous massivement. Et quand tu t'abonnes comme ça, n'oublions pas aussi d'activer cloche à notification. Et à Panjo Kwetu ici c'est chez nous, à Ondepa Nabiso. Il y a toujours à boire et à manger. Na kati na page ya coach Feza, na kaka ndenge tolobaka. En tout cas, maman Simba boke bi prêter ka matoi na yo pesa nga inde matoi. Nga na senga mbongo te. Abonnez-vous massivement. Luka esika vanda et partagez po oyaza mwana mboka sangwe kende bande ko na biso bazana na kati na ignorance o bazana na kati na mobunga baya baluka ndira malamu aipa coach Feza na bokozwa direction ya kitoko o ekotambuso na kati na bosolo. En tout cas yo mama papa ndeko mwasi ndeko elonge mobali oyo yo lumbaka sola mapeka lelo toza kotia fin na histoire ya kolumba sola mapeka mwasi mobali il faut dégager odeur ya kitoko o tia parfum te kaka ndenge so utiliser 3 ingrédients na en tout cas mama kende na yo yeba ke mutoki yo na ye boza isu na contrat te bo résilier contrat pour na vie na 3 ingrédients na lingi na la kisayo. Premier ingrédient pour na ko kata makambo mutoki ya kolumba sola mapeka mama lukelanga identifice n'importe quel identifice oh Colgate oh Oral-B nanani nazaka na besoin identifice. Alors na moment où yo ngoko ta douche notam su moment où yo brosser yo zwela kanga pati ya identifice tcha au fini na maboko o pakole linga na mapeka na panza yango bien na mapeka na yo mapeka no ezala bien rasé kolinga to tika ka ba poala mapeka parce que babilamba mususu ebeba biso moni lambe comme chocolat na ba poala mapeka tu rases tes aisselles bien na oyo nyoso utilisera soki tondeuse soki ba crème à épilation soki osala la kanini comme moi je n'utilise pas crème épilation parce que j'ai la peau sensible crème ya eziki saranga et même attends na seconde pamba pour sanzo te ko vimba nga na sala la kaka gel intime na nga na pakoli na mapeka na zui big gillette na okataka na position moko Big Gillette bandeko ebele ba osalela ngote parce que bo changer kango mouvement ba position Big Gillette soko sotie mousse na yo ebele à n'importe quelle mousse ya gel douche no sukolelaka pakola kaka ngo ebele soko bandaki na ndenge ya likolo silisa tina ndenge ya likolo kaka ko changer position te et là tu n'auras même pas de boutons na si na pratiquant na TikTok nanga na razaka mona nanga ya 12 ans et demi nga moko pe na salela ngo nazalaka na ba boutons na mapekate. Par contre avant j'avais l'habitude à obima ba boutons parce que na kobanda na kati
kati boye na kitisi boye alors na yaka koyeba te mais tango na kotaki boye bika koluka ba recherche OK oyeba sikoyo alors yango pe longa na memeli bino ba o déjà ba komi kolandela méthode na yebisa bango déjà basi bazo ba résultat ba yaki toujours ko remercier nga po awe pa na ngai erata te oh nyonso ko tfez na lobaka erata te oyo mwana mboka azozwa temps ya ko travailler mémoire na ye pona ko ya koloba n'importe quoi te na miso bato tango na bima boye matière kitoko o muto aki a mettre en pratique pour esunga ye ozo ya ko s'abonner a pamba te ozo ya ko s'abonner pe oza ko zwelo kwa malonga oyo ko kende nango mettre en pratique et bakisi quelque chose na vie na tango za ko bosser papa maman de ko mwasi elenge mobali aussi si ko bosser tamsu na moment na yo za ko bosser o tieninga pati ya identifice na tous les deux ma peka au vandi bongo pendant 3 secondes ou 5 ou 4 secondes toko tia kaka 2 ou 3 secondes le temps que aussi ça va bosser au sukole linga lo lemo bien au nikimi no baloli brossada nettoie ta bouche bien muto brossa kate ya 2 secondes 5 secondes non muto kozwa temps ko brosser ta 5 minutes ni kamino balola brossada sukola benda na lobaka lolemo mutu feza la rose lolemo mwasi ya mobali feza la rose lolemo mwasi to mobali ezalaka rose bandeko lolemo ezalaka pembe te kwa tabalie matiti mutu akimi lolemo mutu ezalaka rose lolemo mutu bimisaka fraîcheur na munoko mwasi oyo bomoni mwasi to mobala traînaka na shingome na munoko abangaka mauvaise haleine c'est que azana problème à mauvaise haleine abaraka yango po mutu normal okino kovandela ko tafunela ka bato babiloko kwa tabazoli ya matiti bopo anini sokolela ngane munoko bien soki bain de bouche eza nika soki bain de bouche eza te bicarbonate oyo alimentaire on azo ngana la kisabino 3 ingrédients toza ko salela lo pona bodera et sel yango pe kisi munene pona ko nettoyer mino ko tia pe mino propre eza la scène eza pe ko blanchir mino eza wana na carton wana soki mutu nyoso ake ko somba bicarbonate alimentaire wana to salela kango swati ba farine ba biloko bobosala ngo ba beignet bicarbonate eza deux sortes eza te bicarbonate to ebalula biloko vert non bicarbonate alimentaire on a été comme à côté ba te ba sucre ba farine ba biloko bo okomona on a carton zwa ta kotanga notice parce que nous les Congolais on n'a pas d'habitude à kotanga ba notice okomona eza pona ko sokola mino elongola mauvaise haleine elongola banini oyo ekangama batarte ezaka minu à moins qu'il faut ozala na batarte ana ese vendre des couches wana ekoma efe baki basukolo na hôpital mais soki ezaka na débit en tout cas bicarbonate ana ekena kosala mosala soki oza na baidentifice ya bien kwa baoral b ekendaka mpenza kosunga osentir ke minu ekomi propre et saine alors bandeko na ngai ya basi bapapa bamama elenge mobali elenge mwasi pretenga mato yoka 3 ingrédients que sunga na 3 secondes wana ou 2 secondes ou 3 secondes aussi ici kota na douche aussi si ko brosser kota na douche sokola mai na yo bien rincer ma peka na yo wana otiaki identifice longola identifice yana elongwe alors des ingrédients ya suka po ya ko sukisa yango ozolinga citron vert na lobi bien citron vert na 5 citron jaune parce que citron jaune azalaka très efficace par contre citron vert azalaka très efficace pour yeba traitake na makambo ebele azalaka très puissant citron vert ozolinga citron vert au kati ozui moitié osopelinga bicarbonate ebele wana likolo bicarbonate alimentaire na bite bicarbonate wana mususu bicarbonate alimentaire osopelinga likolo wana après au frottelinga na lipeka mama nika lipeka na ona bicarbonate na chou aussi on rinça qui na identifice o tiaki avant nikelanga bicarbonate wana penza tian ozui susu bakisi mususu niki na côté mususu tian mama rincer yebisa adie mutoki yo na yebo kabwani pona libela adie yo bimisaka mutoki ya bre bebisa ko ba chemise ya pembe lo balango adie chaque jour bongo salela nga ngotongo pokwa mwasi asukolaka 2 fois mobali pa asukolaka 2 fois et lobita ka te que mwasi nda asukolaka 2 fois mobali 2 fois te non papa mama biso tout on a droit que sukola 2 fois sukolela nga ngona tongo na pokwa yebisa penza mutoki yo mutotangaka mutoki lebela mutoki adie okay pona libela aussi si bongo o rincer ma peka na yo bien ozui gel douche na o miniki o frotter lipeka na o sukoli bien o lekisi mai ndango ya citron etikalaki lekiselanga na yoyo na sima frottelenga kuna na trou ya pepeti na biso nika yango pona solo ezala te
kuna place mabe. Pe avant ni kango bongo il faut raser nga yango parce que bato ebele ba bossa na ko raser pepeti na biso na sima. Or to bossa na ka bomoni ba poil wana ezalaka na sima. Tango ba salité na biso minene bimaka, ba salité minene wana ba poil na simbaka yango. Alors yango nde salaka pe moderne mabe. Alors tango za ko raser liboso, o raser mapeka ko bossa na ka pepeti pete raser yango. Longola ba poil wana parce que ba poil na simbaka salité minene tango ebimaka. Alors, nikelanga pe kuna na sima na citron, sokola mai na yo oza à l'aise. Papa, maman oza à l'aise. Moi, ça bimisa ka fraîcheur liboso na sima. Surtout biso bato minene. Oza la muto munene, oza la muto muke, astuce yo na opesa bino eza pona biso nyonso. Oza la mobala, oza la mwasi, bo mettre en pratique. Botongolaka, c'est très important que tongola, très important. Tongola papa mama. Elenge mwasi kende na pharmacie somba poire na yo. Na bazando bino bato wana Kinshasa eza bana na ngai belé bake ko somba ngo. Eza tongolaka. Ko tongola poire moko te mi balete 3 te tia 4 5. Ko kende ko tumola nyete soki nyebi mi bien te okobela. Oyo luka mama na omi ke mama na omi okosaki biso. Or mama na omi aza honnête, azo yebisa bino makambo eza clair. Yonde il faut prêter mato, il faut mettre en pratique et sunga. Vraiment bande konanga basi bokende bo sale la message. Partage toujours et sunga. Mutu musu aza na fin fond libala lezo linge kufa pour lumbara sur la mapeka. Meme là les 3 ingrédients, identifie n'importe quel. Citron vert et bicarbonate alimentaire. Bicarbonate du soude alimentaire wana. Voilà yango wana. Oh teke to lambela ka ba légumes non parce que ça a deux sortes. Nikelanga mapeka. Nikango avec décision pression mai citron bimé sangana bicarbonate dana nika frotter. Yebisa adie motoki. Adie solo mapeka. Okomi na fraîcheur ya kitoko komo bimisa solo kitoko na nzoto. Moi si mobile ezalaka bongo boza na kati na intimité ata botoki bo bimisa sola bien teke sola mibali sola makaso ko bataba mobile likambango boni moi si musole ka pembeni na bino solo nzoto kwa sekwa mobile mémoire moi si et na sens alors bo partager toujours et sunga mutu moko quelque part o azana difficulté mauvaise haleine luka poire tongolaka chaque mois maman papa tongolaka. Oko se débarrasser na sur la mauvaise haleine eza minute le lait mute zande estomac na kati libumo se poli estomac renvoyer memi yango liboso boso comprendre nga oyo ya bino mwana mboka ye nzamba tindeli bino azako sunga bino na mate ya solo cours de grand nil part boko zwango kakawa apanjo kwetu ici c'est chez nous n'est pas na biso masolo ya kafu ya kitoko o ezako sunga bana na biso bilenge na biso. Bon la kisa bango vie. Abonnez-vous massivement quand mon amboka lobaka. Merci beaucoup et continuez toujours à partager. Boya et belé. Bon matissa page ya maman Naomi ya kitoko ezakoya. Ba été bandi masolo kafu. Abonnez-vous aussi na page nanga ya TikTok na kombo ya maman Naomi. Kuna ba o bazana ba difficulté à kolamba. Bo kende bo apprendre. Moi si yekola koyeba kolamba. Maman toza kitoko ndenge nini tant que kolamba te libale ko kimayo ba ke ko bala mutu mususu. Merci beaucoup et à la prochaine. Bye.